maboko na ngai etuna na nguya nyonso nakoteka ekokende liboso nyonso nakosala ekoki. Gloire à Jésus qui est merveilleux, les rois des rois. Gloire à l'agneau. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. Amen. Amen. Papa Sage. Papa. Tukabeza nikamboge na mkamusaka ngaye. Bon, wana nini yo yaka kaka leta? Hein? Bomona kanyango te. Mais c'est un solo. Hein? Oh. Tala. Alléluia. Moto soka ye nesika oyebi nano amena yete alamuki ndenge nini auti na likambo nini oyebi te kokoma na kokoma ndenge na yo ya koyamba na ye letal est-ce que bosa bandi pasteur asa ye mais namona ka réunion so izala kaka boye oui yo kan sisa kaka lelo soka ya lobi alors yo pe il faut kamata surtout yo nzambe onge na sambelaka ya solo nzambe alakisi nge na butu moto moko ya mandefu akotumula ngai akotumula ngai tala ndenge ezali komona omoni ngai nasambelaka Papa, alléluia. Amen. Amen, pasteur. Pasteur. Madame. Amen. Bukumikala. Kumikala. Tosa komata. Ok. Boza musika mingi. Mama sa secrétaire tout poussa na boyo. Pour tout ça la pene to panza mulimo mosantu te hein. Amen. Voilà. Papa ça je pousse na mwa mukeko. Soki pasteur avandi sima nango biso ndeto vwanda. Kasi yo pasteur na vwandi te so vwandi. Mulimo il y a des ordres, c'est toujours comme ça. Pasteur, nangina tuna. Na butu nzambe alakisi ngai. Moto moko ya mandefu na moto moko azali mwa moto monene boye bakotumula ngai bayaki mpona kosala ngai mabe na pasoli ye moto oyo mosusu ya mandefu nalingi nakanga ye akimi natikali na mandefu ne na maboko yango nalingi natuna pasteur okoki kolimbola ngai ndoto wana te mosusu nakoya kokutana na likambo yango na moi. Merci Sage Lukudi. Nabanzi tukubondela kaka nzambe akutalisa biso. Mais tant tukubondela awa osala makasi na prière wana ya intercession pour que mulimu wana ezala kombati na kumbu ya nzambe. Même vous aussi vous allez prier pour na ndoto wana, ça va? Amen. Amen hein? Amen. Problème na bengili bino wa mbango iza pa na information oyo na lokoti par-ci par-là. Po tumeka kutala ngo lokola biso tuza kutambusha dingumba. Boyebi ke bino batu botiaki ngai sika oyo natambusa dingumba ya nzambe. Alors je ne peux rien faire sans contacter le conseil des sages. Amen. Amen hein? Amen. Maman secrétaire pese biso ordre du jour. Sima ya kupesa ordre du jour ya information wana tozongisa ordre du jour na biso na maboko ya nzambe. Na mulimo santu eba na kukamba biso. Amen. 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 Alléluia. Amen. Amen. Bon, information ya cellule ezali awa. Tozali na information d'abord na ordre du jour na biso ezali ya cellule de cœur de Jésus. Bon, cellule wana esali 3 mois et versé kalisusu mbongo awa na cellule ya munene te na direction générale. Mbongo wana ekomaka te. Au désordre total, ezali vraiment na comportement ya évangéliste Tono. Kuna kaka na cœur de Jésus, bandimi bakimi lingomba. Selon rapport oyo papa pasteur azwaki,
donc lingomba kuna ekwei selile wana etikali lisusu na bandimi te nde rapport oyo ezali ya papa paster azwaki mpona selile wana ya cœur de jésus. Amen. Amen. Sikoyo tukukanga miso tubondela po tupesa ordre du jour na biso na maboko ya nzambe. Tukangi miso muntu na mutu selo ndenge Saint-Esprit ekurekomande ye. Amen. Amen. Oh, musalisi ya ikolonas. Oui, merci. Mawe jananga. Oui, uki wajulu ne bolofa. No Seigneur Kabaro baraka karemberembe nyoso oyebi esika bakundi motoli na ngai te ngai na yo tozali na fami moko te tokusani na yo. Amen. Amen. Frère, amen. Au nom de Jésus. Mudimu ya nzambi za soko balubi amena amena mumwamu directement. Amen c'est il faut yo. Iuna. Parce que soko moni boy lobeze moni moya nzambe te po ya nzambe kotosa yo moto la nzambe. Vous avez raison. Ndenge nzambe ayuki lusambo na biso sikoyo on peut traiter un point par un point. Tukubanda liboso na oya banjimi. Ndenge banjimi bakimi. Pour mission première, il y a église. Ils allaient aller prêcher de par tout le monde, faites de ces gens, mes disciples. Kadi bantu bakomi kukima. C'est-à-dire enseignement izamabe ou bien ndenge balubi wana ke comportement ya ye évangéliste ndeza la mute. C'est à vous les sages. Na biso batu toza kutamusha dingumba tutala comment kubongesha njila wana chana na goya kufa lokole église nani cellule ya mbumbwe. Oui. Batikali 15 mais on a 100 chaises là-bas. Il faut église bantu ba butamaka. So baza ko diminuer ce n'est pas normal. Alors pour un point où il y a liboso où il paye à makamusu songana linga kutala te lokula balubi ya mbongo parce que moi je ne vois que les enseignements wana tukoko parler mutu na mutu boyibi ndenge tosala ke réunion utumbuli musapi vous avez la parole. OK? À qui la parole? Oui, sage Zakupon. Papa Pasteur. Wana dikambo wana malamu tufungula misu. Pamba te omundi ndiko na paroisse yo sino te tuko ya komona ngo makambo wana o yakuna ndenge salaki. Eza boye te papa. Eza liboye. Amen. Allô. Oui, vous avez la parole. Zila papa zila. Nani silisite. Na sisi nanu te. Pamba te na dikambo wana eza dikambo ya enquête. Il faut tout bakisa tout ça l'enquête. Ndenge tout salaki na ba paroisse yeleki. Oza koyoka. Il faut enquête salama makambo nyonso tout balandaka malembe. Voilà. Bon, ngai pe papa pasteur ndenge na lobaka makambo nyonso tout totala ko bem na mokanda na nzambe. So totali na Matthieu 18. Tobandi na verset 15. Tie na 18. Kuna balobi boy. Bino bandimi. Soki ozwi muninga na yo na mbeba. Benga ye mukolo ya yambo te ya ye. Soki ayoki te. Benga lisusu muninga mususu ya mibale. Botei obakisi ya misato. Soki ayoki kaka te. Tokamati ye obimisi na lingomba.
miso ya lingomba ekozige ye. Parole de Dieu. Voilà. Parole de Dieu. On y a dit. Vous êtes dans la parole, frère. Akula, akula. Parce que ezala lisusu te lokola oyo tokende tosalaki oyo so toyokelaki kaka balobi mbele tozwaki kaka frère wana mabe tozala na ngele. Le Saint-Esprit m'a convaincu. Maman secrétaire, hein, la Bible dit, là où les hommes sont en train de parler, que les femmes se taisent, que les femmes restent calmes. C'est ça la parole de Dieu. C'est la parole de Dieu. Amen. Amen, papa pasteur. Amen. Ça, je le coup du yo, le binante. Ah, soki omoni nazali koboya koloba pamba te sage oyo ya ngai ezalaka obe mabe sage malamu bato mosusu balobaka yo osi ozwi information yo osi ozwi rapport te kuna bazali kobebisa kuna fayanga oyo ya mabonzo ekomaka te okofandisa ye mpo na nini lisusu selile wana bozali koloba mwana wana zezene epuis bamama mibimba bazali kuna batata mibimba bazali kuna ye mwana moke azali kokamba bango eske eloko nini ye akolakisa bango soki akoki te oluki moto oyo akoki kokamba mpo lingomba ekoya akokufa ye Oui, papa. Papa pasteur, likambo oyo ndeko na nga alobi yango wana mpenza oyo totangi na Bible. Amen. Moninga soki asali mabe il faut liboso loya lolobela ye ni bato mibale ya misato soki ayoki te awana bengi buvandisi na lingomba. Amen. Tala koraro oyo ekutaki na mbanza ngungu oyoki yango bato ya mbanza ngungu bayembe mpenza tukala bonso mikamembwa lekela kumosi sikamena kumosi lekela kumosi sikamena kumosi lekela kumosi sikamena kumosi lekela kumosi sikamena kumosi lekela kumosi Amen. sikamena okay Alléluia. eliki koduba boyi tozala lokola mikamembwa donc bapwadi ya mbwa ntango soki aza na kanda etelemi bapwali nyonso esali nini etelemi soki mpe akomi na esengo kanda esili nyonso elali bapwali nyonso esali nini elali voilà tozala biso nyonso monoko moko likombo nalingi naloba yango wana Bolingo. ezala teke oyo balobi boyi oyo balobi boyi non biso nyonso totala maloba tolobi Alléluia. Amen. Amen. Alors, ndenge nalandi bino, ndenge nyonso bolobi, majorité elobi, tubenga ye, tuyoka ye. voilà Amen. Tupeshe toli, soki ayoki te, nde sikoyo tubimisi ye na dingumba. voilà Amen. c'est ça la parole de Dieu. Amen. Mais po tubimisi ye na dingumba malamu, il faut tutinda moto akenda kusala enquête ndenge tutindaki na selile ya Mongafula na oyo ya Mbumbu. Amen. Ok? Voilà. Bon, directement, nani akendeki na Mongafula? ngai Yo, eh. yo mutu okendeki na Mbumbu. Nga kendaka na bumbu. Oui. Mais ça, je le connais, yo nanu keite. nani ngai bayokaka sage na ngai nani asandima ngai awa Te sikoyo tokusala boye. Yo mutu okukenda kuna, okukenda kusala enquête nyonso audit, otala a rapport oyo ko information tozwi malo afranga ba désordre ya makambo ya basi kuna na banani oyebisa biso osala rapport po toluka tobengesha évangéliste na biso tono oyo ya selile ya cœur de Jésus. Papa se. Nga vraiment molimo na nzambe ezo ko indiquer penza te. Omoni sage le kulipo akende mata frère ko sala penza te. Ezo voilà na kom Ka yo na Mbumbu kendaki na nani? daga nga moko. Kendaki na yo. Yo na Mongafula kendaki mono be zigwali na ça je le kenda yemo. abelaka te oni akolakisa ngai yena mingi Se na kati yo te hein. ah papa mandefo okati ye paster azali koloba ozali kokata mpo nini Ok, kubona. Je le connais. Akupenda. Yala mala. Soko tusisi mabondeli na ndako kukamata transport. Oyo isalisa yo mpo na kufuta banjila nyonso oyo kutambola.
Papa. Merci, pasteur. Likambo ya transport. Je dis bien que on a paroisse mère. Il faut tout bakisa baba. Alors, mais il faut kaka awa biso bakendaka mosika toza non natikala pardon ngai bino so na bino ki transport pesa e kaka transport si ta yo fote e pas amen ya prier tu bosa na sera na kati ya lusambo nous sommes devant Dieu. Seigneur, Seigneur, ngai yanga na zena ngani likambo te na wali na bango kote benenge baza kopesaka ba mission tindo Seigneur omoni esika na zongisa molimo liboso na banda kosambela bango ngai nazalaka boye nakoki kosimba bango na nzoto te yo kitisange motema Seigneur lokola nalobi nazali na likaba moto te nakokende mission ya audit ntango nakokoma kuna me na ndenge raport nayoki azali kaka moto ya kolongo po abebisi bakanga ngai nzela te me yo moto ya mandefu na yo ya moto monene soko mbala oyo bojongi soko na papi bino bipapa na baseti te nazali kozile na kombo na yo Seigneur wana kolongola ngai bebongo te mese mimoto na kombo na oyebisa ngai amen. Bon, tu peux très prochainement je vais vous donner un rapport. Bon, ça va. Maman, si ça pour ça le rapport où il est là. le papa kuri oyeba otanga kape sagesse 17 ici ya sio okidi kutanga na yo eki ya ngai ata ye nga ça continue molimo kobeto pa c'est fini nazali na mandefu no na ndako nazali na mandefu ekosalanga mpe eloko te vanda nango jalousie secrétaire komaka na rapport makambo oyo nyonso to komaka na rapport mpo mokono kotomboka ngai te zala na kimia papa Fais vite alors, j'ai une faim de nous. olinga okende mosala nzala ti elamba bango na ntongo aso na bimela ti ezalaka apresse mais biloko eselambami déjà. Ah bon. Tiens, tu es magnifique aujourd'hui, splendide, tu es extraordinaire ma femme. Alors tout n'est pas là. Yo sekisa ngai na Oh mon Dieu, je n'ai pas eu tort. Tu as droit à un bon câlin, hein, chérie. Hein? Ça me fait bien, c'est chaud ça. biloko esebelaki déjà. Ah bon, tu as préparé quoi? nalambika ndenge mboka nalambi légume natia yango bobergine biloko ebele kaka ezomisa santé. On doit y avoir plein de ligaka. Moi j'aime ça. Légumes boyo. Ok, ça passe. Oh là là. Toi aussi tu vas manger avec moi. Hein? Il faut la liette. Il faut la liette au tard. Il faut la liette à mouquer. Alors avant tout, il faut prier d'abord. Il se va dire qui avant tout lire, il faut rebondir là quand même. Hein? Il faut rebondir là. Alors prions d'abord. Seigneur notre Dieu, nous t'en sommes redevables. Nous t'en sommes reconnaissants pour ce moment précis. Seigneur, merci pour ces repas. Merci pour ce qu'il a préparé. Bénis-la. Seigneur, tu lèves tous ceux qui sont en train de jeûner pour ta gloire à cette main. Assiste-les, Seigneur. Ceux qui n'ont pas retrouvé à manger, donne-les. C'est à ton nom, Christ, j'ai ainsi prié. Amen. Bon appétit, hein, chérie. Merci à vous autant. Merci. Tu allais d'abord mes services, hein? Ah, légumes. Ça, j'aime ça.
Je commence d'abord par ça. Tu l'as la foufou en alia. Fais vite, j'ai faim, dis-toi. ndenge la nzala ata mwa mbukie boye te ye mo mto linga okende nzala nga mna dibaga no kende nzala bandana na wana mpona yebi olia no mingi na olia bonzaleki lia pe osilisa ti Toi, tu manges comme ça, hein? Toi, tu mets ça. C'est ça ma base, on a malchance. Hein? On est le bibon. Et mon dit mon bimbo qu'elle a malchance. Vraiment, on a malchance. C'est au Sambila, mon dieu, au Sambila. Mais aux Arabes, on a un frère Eric, qui m'a dit Erico. Aïe, na tongo be oyo la musangai. Na pese mbongo. Juste entrer à la maison, on a juste $500 la peste. Et comme pas pesa mbongo wana non, frère Mondi Mbondo, ezana nanu, na benga na poto, wat na mbongo ti. Mbongo la pesa kié. Mais babi ke na ko ndima makambo salite. Poto za bandimi, to za libala ya bandimi. Moi sina mbali baza mutu moko. Mais comment mutu akoya na ndaku oya nga ozo $500 opesa ye sake nga kolonda kunaiba. C'est wana vana kuna liboso wana. Au moins na kufaki. Wa pembe. Voilà. Aiki otabi na ngai no Mondi Mbondo pesa nga $300. Mama, na leki wana pona za mbongo. Oh la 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 la. Et comme il est nono, azana nous, ndokona za na poto, kari du samati mbongo ponga na pa pesa nga mbongo wana. Mais non, moi je n'ai marre de cette histoire dit. Tozana mbongo ebe ya nda nga na eba te. Po $800 ebimba la moko. Nga kolonda kuna ebiti. Bosiko zo ebisanga na sana. Tango opesa mbongo na ebisa ngate. Bosiko monike ba yofuta mbongo wana te, obani ko ebisa makamuno wana etali ngate. Te, poto nga la otombo ekomi no, Mondi Mbondo moni, toza bana nzambe, posala boto tout ça. Parce que moi je suis à Mesine à Zubango, allez bas na prison. Ah voilà comme mabe. Non mutu mabe. Oseki singa depuis na yo soko zwi mutu otie na prison omonike wana nde solution. Mais moi na nzambe ko kanisa jamais mutu na solia na prison po bible zobo yango. Otanga ko tie na prison kuna bakolinga pa banda ko beta ye. Etanga bako beta ye wana azolela. Ozomona tekeza bien te. Ah voilà. Oui. Ah lokwa to bana nzambe to bandimi, sali mutu sali o mabe tika ine mwana okangisa ite. Poto sambelaka. Na ko mazoba na ko mayuma. Ça c'est pas possible ça. C'est pas que na bazwi mbongo ngote so bazwi mbongo ba ofuta kaka. Ah, posez un lobby, après vous avez le problème. J'ai un lobby hein. Semaine auto leka ki kuna na gambe na kota ya porto amnia sikumbata. La Gambela. Oui. Non, non. Oleka na gambela te. Non, ben la quitté. Oleka kite ndeni ba mona kiyo kote mo ndimlo langa teka. Ah! Justement, les caca. Les caca c'est dans son bleu au mobile. Bilo mobo bilo ni. Poko te mo ndimlo langa teka ka. Bateka bilo bana mibali te. Kezaka bilo bana basi. Yo kina oso meloni. Abanzo. Eza magasin mo eza wana kene pona somba ba polo moko musique eza miste. Eza ya basi pe mbali. Yango kene pona somba ngo. Pomoni keza lokuta. Bongo ndeni bango balobi ko zaki na bango bimisi mbongo sombe bango masanga. Et puis mon ndimi mon bima lokola yo, okende bimisa mbongo, ovanda osomela bat masanga ba mela. Obi ozo comme ça mozolo. Esa sombe mo masanga. Si on a zoom mbongo na pesi bango abi que no mondi mbondo pesa mbongo na zoom mbongo na pesi bango. Est-ce que la weba ki la sombe masanga? C'est quoi ça? Pona mo likambo ngo ndenge. Dimanche tozali na mon ndimi lolango na église. Tosolola kine pe kutu bia bina na bazana ba rivage moko ya bien ya mapapa nga na ese lokola ya ebi baguna nga apo na ta 3 pe ata 4 pera yela apo na ta so na mapapa bien te. Mais yo zalaki kuna côté ya teka. Fala ka zo mapapa na nga nyoso to apesa o mimela nga ngo. Alors tu peux répéter ce que tu as dit là? Tu dis quoi? Na lobi
il fallait qu'il y ait tindelanga ma papa nanga et pas na yo oyelanga po yo zalaki kuna. Mabanzo, tu veux jouer avec moi? N'allez même ma papa. Ça dit un plateau là yo. Mais ça fait c'est pas possible. N'a mon bail oti nanga obiki na komba aller partout aller. Mon dit bondo wana ma plateau. Elle va savoir dans moi sinaye. Et vous parlez avec force. C'est pas ça qu'on me met en gros, on a sous pantalon, comme on a sous liputa, comme moi. Alors, si tu as résisté l'éducation, pas maman, n'a pas la réalité. Vous savez rien demander. Alors je mange après alors. Mais enfin, c'est quoi ça? Je te dis, je ne mange plus alors. C'est fini comme ça. Ça veut dire quoi? Hein? C'est au liaté. Et t'as dit, faut bien aux arabes, t'as mon solide côté mon sous. Allez, t'as un bandili comme on va la mort au bio au liaté. Mais c'est au liaté aussi. T'as là, obie, hein? Moudi Moma, t'as mon solo. La Bible dit quoi? La femme doit être soumise à son mari. C'est ça la soumission. C'est pour ça que la Bible, on va y avoir tout le temps. Mais quand la Bible, on a un peu de temps à la Bible. Et le Bible, hein, mobali, linga mwasi na yo. Ndenge Christ a lingi église. Mais la même Bible qui dit aussi, l'homme ne te livre pas à ta femme, ne te pas qui domine sur toi. Ça c'est la Bible aussi. Une femme sage ne peut pas te comporter de la manière. Enlève-moi tout ça, dit. Liana yo zambongo na yo. Ça, je vais te gifler, hein. Enlève-moi tout ça. Femme, tout ça. Eh? Si on a levé ma bé, hein, au limbi Singapour, ils ont bon, on a quoi liana. Non, tu vas me baisser avec moi. Mais ok, mais qu'on a mami balé, c'est belé. Ok, qu'on a mami balé, tu n'as été. Là, tu n'as même pas. Ah, ni n'angoko. Ça alors. Ça alors, tika là. Si tu continues, je vais te renier, hein. Oh mon Dieu. Seigneur. Seigneur. Venez qui sait que là, de ce que moi je sors, je ne sais pas si je connais tout ça. Vous amenez la main. Assistez-moi. Aide-moi, Seigneur. Obekele Yesu maboko. Amen. Omoni, c'est ko bilela nzambe. Bilela ye polukia tu o ezali ya nzambe. Même ma bene soki to bini yango e bisika boyebi na babare. Mais pas na nzambe, faut ko ningisa, même boye. Kaku tout. Ezali ya Jésus. Alléluia. Amen. Ah, faut ko mona basere musuko beta maboko ya. Non, pas na nzambe, faut ko mouver. Alléluia. Amen. Nabansi tokomi na suka ya mayanga ni na biso. Nabansi tem na biso alelo ezalaki bolingo. Bolingo. Po Jésus alobi na biso linga moninga na yo lokolo komi linga kanso na mboka. Alléluia. Amen. Yango loko tolobi bolingo. Eza te omoni pasteur na yo asa koteya pantalon sa ko tobuka critiquer non. Po bilamba ezala ba yoji tolati ba masantomo ezali ya nani? Ya Yesu. Comment? Ah. Comme on qui est l'église Songolo. Alléluia. Amen. Nabanzi. Alléluia. Amen. Alléluia.
namoni mombo na nzambe papa sage ekamusa bino te papa na nzambe rendez-vous ezalaka te alleluya. C'est la vérité. Mais na yango lokola tosi tokomi na mayanga ene biso na suka totelema mpo na kokanga na mayanga ni ebongo oyo tokosolola na papa sage lokola ye na basi tokokende nde taso na ndako nde bokozwa switi wana na kiti ya lobi. Alleluya. Telema tobondela. Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu nanga. Oh Yesu mokonzi, Yesu mokonzi, Yesu mokonzi, mokonzi nanga. Ser na biso moni okokanga mayanga ni na biso. Nzambe na likolo pe na se na mabele. Papa napesi yo merci pour assistance to kati na esika oyo. Nzambe merci pour bandaki na biso pe yo osukisi na biso. Natiki bozongi ya moko na maboko na yo. Batela bozongi ya moko na moko. Koya pe ya papa sage na esika oyo na maboko na yo. Biso tuto kosolola na maboko na yo. Nzambe yo sala ya minene. Yo mimonisa bonzambe na yo. Soki yo te nani. Toko kumisa nani soto kumisi yo te. Na pambolo ozali nzambe po kotikala nzambe na kombo na Yesu azali mokonzi pe mobikisi na biso wana tolobi boye. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen. Amen. Eteli Jésus maboko makasi. Milala. Bon, lokola momo mesano esengeli mwa kopesa na maboko bambote na basi tokomona na lobi. Passage sokomoni na bengi yo awa mpona kosolola mpona mona obimeli biso mbala moko brusquement boye nayebi position te bien paster batindi yo soki ndenge nini nayebi mais nakosepela liboso tokumisa ye mei tanke tozali bana na nzambe po kotonda nao matondi mpo na nzambe okamba biso na mwa losala nakoki koboya te mpo nazali esange na kati na lingomba to prier. Seigneur na ngai nakoti na ndako na évangile oyo ngai moko te natindami na paster naya kotala naya koyoka nini oyo ezali koleka na kati ya selile oyo te yo moko Seigneur na ngai ozala liboso na ngai te raporo oyo ngai nakozwa awa ekokende ngai nango epe na paster natikala kobosana ta moko na nzela te eloko namoni mabe nabombela yo te Seigneur na ngai na selile oyo na ye namoni bandimi me komi ntango oyo bamemi ngai awa mokonzi ya kolala azali te mokonzi ya bamama ayali te bon nakosolola kaka na ye moko évangile nayebi te oyo bazali na ye soko nini soko nani yo moko kolakisa ngai Seigneur na ngai ete nyonso napesi epai na yo na lisolo ndenge ekoleka raporo nyonso ngai nakomemela obe paster nabomba te nasuki obe bongo Seigneur na ngai na kombo na yo amen. Amen. Nalingi kotuna boye yo na kati évangile awa na selile awa
mokonzi ya bamama yali wapi? Bon, mokonzi ya bamama papa sage asa asila ekokende deja. Bongo mokonzi na kolala. Omoni yo ye na retard nasila ekopanza bango nyonso basila ekozonga. Mais donc yo ozali na autonomie makambo nyonso tu yo moko. Mais ezali nde nzambe moto asili kopesanga mokumba wana. Ngai namoni nayoki nakomema raporo na ngai. Oyo ngai namoni oyo ngai mpe nayoki. Po ezali makambo ya nzambe ezali mosala ya nzambe ozali zene. Naye mwa nungu ezali yango omoni ngai batindaki ngai mpona koya kotala komona. Malamu mokonzi ya kolala te mokonzi ya nini te makambo nyonso tu yo moko. Papa sage na banzi omoni nazali moke na mbula. Mais molimo na nzambe nde sila ekopona ngai kati na oyo esika. Koya na yo omoni bamama minene bapapa minene oyo nazali kokamba. Po naza te naza kosala mayuya non ndenge lokola na yoki moki osili koloba nazali kosala mosala na nzambe ndenge esengeli. Po soki naza kosala na ndenge ya maseki ongai komona bamama minene kati na etonga wana te. Ozali kosala ndenge ekoki sanza misato raporo ya finance epai ya pasteur azali komona te. Yo ozali kaka entourage na yo ezali mpe na bafemine baraporo ekokoma kuna yango kuna na esika na etuka monene tolobi te toya nanu kotala fo koyebaka eglise ezali ya yo te pasteur azali liboso nsima na ye biso basage tozali. Donc yo ozali mpona kokamba bandimi bazali bandimi ya yo te bazali bandimi ya lingomba. Voilà. Mais papa sage na banzi yo moko moni oyo okende koloba kuna po ozali mokolo ya lingomba ozali paka na mayele po nakoki kokosa yo te. Mais omoni yo moko na miso nde okopesa rapport epai ya paster po omoni na makambo mosusu bakoloba na nsima. Mais ekosengaki yo moko ti omona yango na miso mosili komona na miso. Yo ozali évangile yo okoki kotinda ngai te moto atindi ngai ezali nde paster. Donc oyo nge namoni yo okoki koloba likambo te te otinda ngai sala boye wana ozali kotoso omoni ya solo oyo te ozali na indiscipline ezali komona ngai nakende na ngai nasi nazwi raporo nakende na ngai. Papa sage pardon nabosalaki eloko moko pardon mpo namona osiliki. Papa sage omelani mosali moto ya nzambe amelaka nini obe ya sukali te. namoni kimia na yesu ezali papa sage. Ngai raporo ya mabe eyalaka te moto oyo ya kobanga oyo azali na raporo ya mabe epai na paster. Amen. Nini azali komona évangéliste ye nani oyo azali évangélisette? Non azali kesi ya manga ye azali évangélisette te azali nini azaka mondimi kati na lingomba. Donc azali permis ezali permis na ye kokota te jusqu'au bout. Bon eza ndako na mosali na nzambe moto nyonso akoki kokota. Nalingaki kozanga raporo moko vraiment en tout cas nzambe azali na ngai ye. Mais papa sage est-ce que eza mabe nayebi te mpo ngai kozanga est-ce que ezali mabe? Ezala mabe ndenge nini yo moto ozali na autonomie na yo oyo akokota koti oyo akobima abimi ye sadi bafermisema elekamaka awa. Papa sage zwa nini oyo ngai nazali plateau te nayaki mpona kozwa raporo na mima nazali plateau ya komema dossier te. te oyo ezali eloko mwa bandeko basalaki mwa kosangisa mpona eloko quelque chose mpona yo bandeko na lingomba kuna. Alors nakomemela yango paster te oyo ezali ya paster te oyo ezali mpona yo. Oyo ezali mpona nga eza mpona yo. ozali gentil. Bon sikoyo omoni likambo ngai nayaki mpona raporo oyo raporo ezali ngai te na kati ya eglise tozali basage boni bozali misato tozali basage misato
moto azali kokufela yo ya ngai ngai nalobi azezeni botika evanzili nzambe apamboli ye nzambe apambolaka moto etalaka mbula te amen boyo mibale te ye moto azali kososa bana awa ye moto raporo ya finance ezali koya te boni likambo na nzambe boni yango paster alobi yo lokola ozalaka na verité kende osukisa te lokola évangile ndenge bakokoselaka ye makambo yango moni na ye te papa sage soki totali na mokanda na nzambe na jérémie chapitre 9 verset 23 elobi na biso ete tika ete moto na mayele amikumisama te mpo na mayele na ye moto na nguya akumisama te mpo na nguya na ye nyonso kopesa epai na nzambe alleluya papa sage amen Evangeliste, amen. mama bongo yo ozali nini Nga nazosunga papa évangéliste ya misala mike kati na lingomba de tout kolambela ye kolepase bilamba eze mabe te yo obala te nabala te papa sage évangile mpe abali te yango wana kozali kokolabore na ye malamu te papa évangéliste ezala nde na ye mpona kosalela nzambe kati na selile oui ya solo oponi yo na kati ya ndako évangéliste osalela nzambe oui ezali autonomie na bino ngai nazali na likambo te bon lokola nazwi boye mama yo nani évangélisete lokola bopesi boye ekokoma wana o paster ayebi o nani ayebi soko ozali mondimi azali moto oyo abumbaka seke omoni papa sage bibilia elobi na biso ete soki loboko na mobali epesi ya mwasi eyeba te halleluya amen évangéliste amen ok ndena te na ngai bon papa sage lere nyonso tu ta mosusu problème oleki koleka lere nyonso ta mosusu mpona kozwa mwa quelque chose ou bien soki moyen ya kobenga osili kobenga ngai mais mama papa yo ozali na temple to ozali lokolo oye awa temple te papa soki mosala nzambe esili nakangisi biloko nyonso te ezala na lingomba mpo nazongi ndako bongo malamu mpo il y a un temps pour prier ezalaka bongo un temps pour manger un temps pour visite privée aussi ndenge eya ye mais papa sage oza na meme na communication te tanso mpona kobenga ngai nazwa yango wapi nazwa wapi epai na pasere wana apesa yo ngai communication nakomunikaka kaka soko na prie nakomunike ngai na nzambe ayebisi ngai alakisi ngai te nabenga moto ya mokili nazwi nano te bon sava tokotala makambo na ye mama pesa carte visite mongo wana papa sage yango mama yo ozali na avantage babengi yo kombo ya mama avant mariage bon malamu ngendake merci ok malamu papa sage oui nakokende malamu mais likambo na enveloppe soko bayoki yango alors ngai mpe rapport nakokende nango ya malamu te te papa sage tokoloba te ngai mpe nakoloba te eze bakolo te oyo munduki papa kobosanaka te oyoki makambo papa sage alobi nayoki ye aza makambo makasi ya papa sage na oyoki nde baza kotonga ngai nayoki ebele me bakolonga te yesu azali place bakobundisa biso yesu akolongisa biso bakolonga te biso toya bandimi na yesu amen serezo otia na chambre na chambre anokuna sawa Papa sage. likambo nini okolela Te, nani tosola kama. yo oyebi te ngai nazali sage yo osambelaka na eglize oyo ya biso
bongo oza ekolela nini nini ezali na yo papa nalingaki atosola mokie me lobange nazali sase soki ozali mondimi ya eglize na biso ezali na likambo te mama boni okolela tika kolela osa amoni sase tika kolela ko osa amoni sase ozali kolela yo mondimi ya ndenge nini ko nini loba nalingaki tosola mokie papa mange nazali sase okobanga nini loba likambo yo ozali nango besoin nalingaki ozela nga rendez-vous na paster tosola yo okosola na paster masolo nini ezalaki mpona évangéliste le passage évangéliste wapi oyo ya selile oyo nini lisusu papa sage omoni nga na évangéliste yo na ye toke continue yo na ye alobaki azaki nga fiancé abo sikoyo alobi nini mariage ekomi penepene alobi nini me yo ozali mondimi oso mipesi yo na seigneur ndenge nini kolela ezali liboso maloba nsima abaki tozala bafiancé papa sage sikoyo tofandi alobi molimo ya nzambe elekisi naza mobulu molimo ya nzambe moto elakisi ye bongo ye akokamata yo fiancé biso basase na église toyebi te badécision obe boye kuna na église na direction mere toyebi yango te papa paster ayebi papa bongo ye aboyi yo na nene pourtant ozali na badone nyonso boye alobi nga aza mobulu epourtant nga nayebi nanga makambo yango te papa sage azokotela na ye nga papa sage natuni conseil epa bato babi nanga oyo nasala bagene na bapriere papa sage nasali bagene na bapriere nalembi papa banelanga mbaitelema yango ye évangéliste bakomi kolela ye koleka paster boye telema kofukama te bafukamelaka obe seigneur ye moko nakoma bon ngai nakokamata bobino na ye bozalaki fiancé de tout et en tout papa tosali 4 ans na fiancé na mibelebele baya obalanga nalingai na ngai te bongo yo mpe mondimi mobimba okokamata fiancé église paster ayebi te biso basase toyebi te alors comment tokosala intervention bo yo na ye bozalaki na fiancé ya ndenge ya bana nzambe to bokomaki ezalaki fiancé jusqu'au bout papa sage tofandi 4 ans makambo nyonso nasalelaka ye nyonso nayaka wana nalambele makambo nyonso papa sage tosali 4 ans ata moko 4 ans na nzela ya molili alors bokomaki na ye jusqu'au bout yango wana yango omoni nzambe alingi bongo te omoni baretour ndenge esalaka papa paster ayebaki papa ayeba bongo nge sase mobimba ye avasala likambo elekaka na sagesse ayebi te ezeyeba nzela na bino ya nini solo papa yo nalingaki soko mpe ozali na tembe na kotika nali naloba boye te nakosala nyonso yo okutana yo kombo na yo nini yo kombo na yo etape etape ezilisaka nano ezalaka na patience babombi yango te eza ekotela malembe yo précipitation omoni soki etape komi eteli na presse ezalaka ya kopolo abelolo ozali na yo na badone na yo évangile aboyi mpo nini owana azwi mosusu soko boye akomi na ye ser moko bokuna ya protocole yango azali na tili nini ya pembe to obe mwindu te aza mwindu komona poso bona koyebisa paster nakosala tuna yebisa paster kolela te boyoka nabondela yo tika kolela nabondela te okoya kokimisa molimo mosusu seigneur na ngai tala yo moko moto osali mwana oyo tala azali na badone nyonso bon évangile aboya ye akende kozwa mosusu nayebi te soko likambo ye azali koloba eza ya solo me yo moto oyebi yango bon estce okoki kobongolisa ye mpe motema te ete
amipesa epai na moto mosusu atika évangile mpo évangile alingi na ye te akangama mpe na évangile yo moko kolakisa nzela na kosala nini te nakoyebisa paster ye azali na sanse nzambe yo ozali kopesa baévangile sanse biso tozali kaka tokonzela kaka yayo eumelaka bon na nkombo na yo moko amen bon kolela lisusu te nasa abondeli yo bon kende kolela lisusu te kende donc évangile continue toujours rapport moko na bosanaki yango mais quand même, attends, tu vas foutre un bongo. Tu vas la tête. Non, bandeko lokola tosisi louange na biso sikoyo tokomi na aire ya partage nalobi beleta yaya nano makambo nini onga azomona nasali nino na tongotongo bokoderange baninga na pongi ya solo vraiment yo mutu moko olamusi bato nyonso na kati ya pongi basalaka ndenge wana lokola ndimelaki losambo na kati ya lopango nalobaki obetelanga bambonda monde mabe mama nasepela mpo kati baninga sopongi nga nasepela donc tokolela sopongi te limbisa ngai mama mpo biso nyonso totwala balokate na kati ya lopango nao yo ozala pour bango ozala contre nga siki olingaka nga te ya solo nalimbisako mikolo nyonso nalimbisako mikolo nyonso eza bongo nasi na lembi ozoyoka boza balocataire yo ofutaka mbongo boni awa bofutaka primo na bango nga na bombi yo kutu na ndenge mbala kimo nga na bombi yo mpenza ya solo mpenza olobi nga na ndimelaka bango nga na boyaka yo bo mama yango olingo osambwisanga na miso na bango boni boye ko mama biso nyonso tu toza bandimi moto asambelaka lopango azali te ozoyoka avant tolala motu to abondelaka nzambe na ye bontimi ata montimi yango ngwelanga kuna kutu de sambelaka mpe mobali nazongaka montimi ya lokuta okomi nga soki na mobali ozoba mobali nanga mobali na ngai soki oyebi ntina mobali na ngai kimela awa nayebi ke nzambe na nga kosala nzambe ngai abelaka chaque tongo nzambe na nga kosala paster botosisaka botema toke frère kangaka mbondana kanga mbondana botemaka toke bakiti amsukokanisaka mondimi zuwa zelanga te ozoke pose boye likambo ndenge na biso oyoki te oweleka mama okende yo ozolobaloba wana ozokomprendre te nini moto alobaka pamba oyebi likambo mama nabengelenga
donc mama na eloko abengelaki ngao alobi keno tozodérange donc lokola tosala priere awa na ntongo awa asepelaka te balocataire oyo soki tomona nde batelemaki babimaki bima bakende koyebiseke tozodérange bango na pongi milimo ekoma punjapunja bango todérange bango na pongi eloko nde akoma babe yango mobala sundola wani omo nyonso ya kuku ekobima na pole mobala sundola ngani mobala sundola ngani natuna mobala sundola ngani mobala sundola yo boyeba te nazanga mona vandanga moko ti ya mobali nango asundola yakenda akende pa mama bana na ye ti akende pa mosi abotiabotia bango bana wana akenda kuna mama na ngai ye boyo oza kantieme nga nayeba te so nazala so 4e nayebi te mais saint esprit osala kaka nayeba te makambo nayebi etalanga te mama na nga conseil na opesa yo lokola oyebi liloba mobali wana aza ya bato tika ye nzambe akosala kana mabondeli na biso tozala nango akopesa oyo ya yo mobali akopesanga mobali mibali lelo yo mwana otepesa kiana mobali alingi mwasi abali abotisi me libala ane eza ye te eza nde ya motu asundola oyebi yango te eza ndenge moko evange ati abimaki fiance mpa se aretabi sikoyo wana komi na se ya poso te makambo yango eza nde ya solo boyo mama mwana mombo oyebaka te okamosinga ser tomonana te nga nakenanga tomona ata balalaka naona mosu toki kiti matinal obukani kaka na kiti boye ve ya lobi ezalaki mateya ezalaki mingi mama mpe pri ezalaki makasi yango moi ngai nazali kase ndenge nayebi soki naza maladi te oyebi yango te nazobela ozoba mpe koza maladi fali kuto profite na kilte matinal wana toke basambela mpo na yo otika satan sakana na nzoto no boye waposa oyebi so makambo tosola ino na butu makambo nini oyo poso te nauti koyoka ngo so na kilte matinal yo napekisaki likambo wana olingi oyoka kaka te oh boniko dai kuda nazali kuna masolo kosola te naza na temps te fo ndenge koprépare équipe na biso répétition fo ndenge répétition pour équipe na biso naza na temps te olio wele intérêt ya mwana na yo ozokanisa na makambo mosusu napekisa olingi oyoka te tena obenga ye wapi nazoya Bonjour, vie. Que Dieu te bénisse, ma fille. C'est à quoi ce vendre? Bon. C'est à quoi ça? Quand va son après? Oh merde. Nous devons faire une frappe pour la praille. C'est là où on peut y mourir. Bon. Deux attitudes à prière. Zambe papa nakumisi yo seigneur puisque yo sepeli ke toyebana kosolola na ntongo ya lelo tika ete oyo nyonso tu tokoyebana kosolola na ntongo ya lelo kimia na yo oyebana kozala katikati na biso natiki nyonso tu na maboko na yo merci seigneur. Merci seigneur. Amen. Amen. Poso nasepelaki tosolola na ntongo concernant oyo nauti koyoka na kilte matinal tikolala nani ko nazosolola no te oyoki ndako na biso eza ndako ya bandimi topesaka exemple moko ya malamu na bato nauti koyoka makambo bazoyoba na ntongo awa ke ipare bozala na mwa poso
ndanga te makambo naza koloba boye nde nauti culte matinal na ntongo abo nayoki masolo moko ezobetama kuna pare tona asala yo promese moko promese amarki masolo moko boye ya bolingo mpona bino mibale naza bolingo nayebi yango te nayebi yango te nazoba nayebi te ozondimisanga na makasi esprit nini ko me eza na ndenge ya mabe te me kasi naboyi te nabi nayebi yango te motanga baméchant siko yo repétition likambo bana butu ozo koinsiste kaka yo yoka te yo oza ndenge nini donc yo na tipare na yo na babutu botongitongi nga mpona mama buzoba vi ozomona makambo yango ti so ntango ole koprie na ngai te nazali na nga bien naobana baboulevard naobeba makaya na nga banini botikisi nga siko mpo bosambwisa nga bamarke yo penza yo oza motu makasi oyo kaka te mama na pétition likambo na butu ozo koinsiste kaka lobango yo oza ndenge nini yo papa soki nazoloba ngo eza pamba te likambo esi elobami mingi epanzani mpe mingi évangéliste etono wana asalaka promese na ye epai ya etabe aya koboya etabe mpo etabe aza mobulu mutu likolo likolo sikoyo aye kosala promese wana epai ya poso ntango nayoki likambo ya bongo naza mama motema yaka meme esali mpasi mpo naluka nasolola na mwana nga mabe eza wana yo ningo owanganaka oyebi likambo yango te osola na nga to mpe nanoba na boulevard mpo nde osola na nga te boniko oyoka lisusu tala vie epuis nyani aloba boye chambre na nga foti afungola ozo comprendre mpo nazomona baplai komobunga na kati ya chambre na ocomprendre te donc mare akomi kokota aire nyonso to alingi azokota na kati ya chambre na nga akota kokota na chambre na nga tokani ndenge bopekisa na chambre na bino yanga bokota na ya mokolo ozolanda kokotaka su te mpo baborne na komobunga tozokota kaka na impolitesse nyonso mposo olamuka eza mbasuka nyonso eza yo eza yo natoyima ngongo oyoka te likambo na moto te so moto apeti olingo oyoka te mpe ezalaka bongo te ntango nga nalingaki mama na bino ayebaki yango ayi kotuna yo te azelaki yo okende oyebisa ngo vraimen biloko oyenga na sepaka nango te opesi nga mpenza kanda bongo te mwana si aponi nzela ya losambo ozo kodongisa so na nzela ya nsima boyi te nzambe na ngai likampe te mabolongo kaka nga nabetaka na se na ndako oyo nzambe yo moko kosala ozali oyo afandi na motema na ngai yo na bonzambe na ye po biso bikumisa ye ozali oyo afandi na motema na ngai yo na bonzambe na ye nakotalaki nalobi mama secrétaire ozomona teke soki otia bakiti eza sali te nazoloba ozotalanga ndenge oyo ozotalanga pamba boye naza na liboma mai oyo ya mbula bande ebetaki lobi te mama paster limbisa ngai ekomi kaka limbisa ngai il faut ebaka meme awa eza ndako ya paster il faut ezala propre yo oza mama secrétaire ngai naza mama paster alors ntango ndimi kosala mosala nzambe il faut ndima nyonso mama paster akoyebisa awa il faut eba awa toyambaka bapaya oyebi yango salita modele oyo oloba omoni salite te yo salite okondima kaka bazwi euti na wese baye kosopa ndo ndima salite limbisa ngai na nde eloko nga nalinga te limbisanga wana osenganga balimbisanga na eloko nalinga te yango wana Junior yaka nani yaka tenini olati te manango tenini olati boye eseni eza otoboka nalobi boye biloko mikuti bozotuna ngeza ya kotoboka
Oh merde, on dit qu'il m'a la chaîne. Faut que tu aies besoin de la chaîne. Vous savez, on va monter. On va laisser un modèle. Modèle à maman. Oh. Nalobi, hein? Ndongo lati bo soko ke kokuta na bandimi ya tata na okuna na nzela. Okwebisa bango nini? Hein? Ya on lobi. Otala ba kino makoma te nde balata. Oh merde, boni bo. Kota kine changer teni. Papa na wazo te ya batu kona na église ndenge mususu, awa yokola taka ndenge mususu. Kota kine changer teni na yo. Oh. Nalobi kota kine changer teni na yo. Kota. penza baboyo kolete bato bamafuta boye abidi bamafuta eza mpona bamere mobele bato baeglise na papamba na sia nalobi mama o likambo nini mama secrétaire likambo nini eloko nde kokamwelanga mwana boye likambo nini na biso soki ozoyawa ozela makambo ya kisecrétaire ngai aza maa paster mwana aza mwana paster tala aleza azepana bango mpe aza mwana mokie makambo azosala na comprendre yango te mokola kokomprendre akotambola malamu tikela mwana po toyokana no malamu nayebi soki abongo nzambe alimbisa yo mama paster elonga ezali ya biso Petit oh! Eh, petit oh! Y'a un petit? Ah oui. Salamba mon petit aka. Alors petit, non c'est mon service moi. Qui n'est un pavillon à la sapato. Pavillon à la sapato. Voilà. Au moins la c'est mot à Zawana, c'est le lango. Oui. Les lolo. Ah, c'est le langue. Lolo. Voilà. Ah, n'est bien. Salama, il y a des gens qui ont dit frère Mbonda Obengayo. Ah, ça me va, mais il faut faire comprendre petit na ata moi ba soulagement moi pour soulager petit na banini. Eh, ouais, un petit problème. Ça va moi itala quand des obeta banini. Ça problème ça. Ah, il y a des gens qui il se mato il malembe muto kwate. Ah, ça me va mon petit. Moi yo bati. Ah, vena ngamo ko. Nagende ibatanda ukomisinga kuna polo munene vraiment solo ara. Azala regrette. Azala kamyo munene ya pembe moza. Na kwa kuna. Njuzi simba shakusi na oya. Aho sali bena sepe na ngote. Na ebi mtu. Sepe na ngote. Pe to mouvement avec la fédération nyama. Salamba, kota na kuna, kota. Salamba, koti.
pena bondeni ojekako petino bapeti nga kuna soki samba na président na nuko na bafu balari bondeni osimba petino bafu balari balari asalite amari pio mpenza ave la regrete a sikoyo toyozi voiture otelemisa ngelasini liwani singa otenisa ngo apana ndenge wana lelanga sike problème ezali so ndako na makambo bebi mpo ozolengalengani problème niloba ti problème te me nayebi soki jour oyo nga nayaki epai na yo wana se mabanzo yabisingaki ya bino oyo nga lekaki na zando donc se mabanzo ayoki ayoki nayebi te soki nayebisi yabisingaki bana basi moko bazala epai na bino wana so ayebisiki na obi azo mama kamna ozokomprendre te atuni yo mpo ndimi ko ozaka no yuma mais yo kasenga kondima mani wana nandima na mini soki nga lekaki bona tout ça napesi mayasima ya explication na bingi no nakendaki poke nasomba batrico mo elekaki wana bon sikoyo totikala soki histoire yango osila nango histoire yango osila nango namoni esila nango ça va ah mais non Lola pourquoi tu veux faire ça bien sila tikanga na oh mais non dis so lobi comme ça mpona bino na yo na ngai po oza na comportement ndenge wana ah mais non dis fo yeba ndenge nini tokovivre nga na yo oyebi bien ke nga alingi yo makasi seulement ke nana mposa ke no yo ozala bien nga mpe nazala bien na kata ya niveau ya église siko mosango ozolanda abota pete abotaka pete mpo kangama na ngambi na kitoko yo kitoko tina kobotela obana bien ozokangama ya mabanzi abotaka yoka bien lolango nga na moni fo tosanje stratégie ya kovivre mpo nga ma na niveau ya zandu wana nagamela kuna mwana ya eza te siko tosala nde tala moto osala boye oyebi ke yo mpe nazokomprendre te nga soki nano ya susu awa te yo ozalaka soki oye tomima pokwa olandi nga esika tokutana wana et puis ensuite il faut zonga caractère ozalaki nango kala wana ozwa kona na ndako tokovanda tokosolola tozala bien et puis ensuite même na niveau ya église se mabanzo boni frère mondo tozala ndenge wana toujours babonda bitide ozalaki nango liboso mais naomona neti impression kini tochange eza mpe obligatoire te koya na ndako eza volonté nanga soki na ningi koya mpe kosolise na église eza mpe volonté na ngai basala surtout baza na solisaka bango talata yo oza mondimi nga baya mondimi nga kolinga te lelo ya niveau ya paster ke réputation na biso mibale ebeba mpona biloko moko eza na sensi te paster aa na bana te bongo yo tala nga namoni boye neti lelo lokola moyen na ya kuna eza ti na pokwa tokuta na place tokutanaka wana ça va sikoyo place tokutanaka na kosaute lokola ndeke nakomi kaka na kiti place tokutanaka te zwa mbongo yo oza compliqué boye zwa mbongo ya transport olanda nga wana mais sikoyo numéro ya telefone wana oyo obengaka nga yo wana kobenga so yango te parce nazobanga eta oza kosala abeti o répertoire amoni numéro na yo eza so ya problème malamu oke na cabine téléphonique obengi ngai tokuta mpe tokutanaka en tout cas changer félicitation on a changé tes chéris ça makasi bobota te mais quand même de bonnes habitudes na ozo te ata na pesa mabanja opesa ça va bien chérie Papa Sage. Oui, maman. Bon, bozwa rapport ya Céline, esikoyo Papa Sage ndeki kosala constat kuna la fois passée. Bon, aye nango, oli aleka ta na secrétariat, asote na ye secrétariat mbala moko epai ya pasteur. Apesi papa pasteur atali, mais signature ezaka ya ye moko. Yango nazongisaki yango epai na nga, napesa bino bozwa déjà acte nango bosigné. Ezonga liso epai na nga nabeta yango comme ça napesa na ye. Mama, tosalelaka boye te pardon dodokolo diako liboso makambo boye ntango biso tokendeki ezalaka liboso fo ekóma na biso basage nsima na yango ale eleki epai na yo ali yo olekisi epai paster yo mona esika wapi oza kolia biloko omini nano liboso nsima na yango ebimbi lisusu otafuna lisusu na mini jamais wana ntuka nakondima yango te mais papa sage bino bokoboya kosinye ndenge nini parce que ndenge tozawa kala mingi te évangéliste tono akoya parce que babengisaki ye mpona lelo bon eloko nini bokoloba na ye
il faut nanu rapport oyo ekota kuna pa ya pasteur nasengeli kotapa yango tout de suite. nga namoni boye kamata yango zongisa yango nano epa pasteur bongo pasteur apesa na bisika euti ye aya nango awa to siege ndenge tomeseni boye te papa ibuna ibuna ça va soki pasteur aye c'est ça tozela ye esi ndenge wana wana eza désordre hein désordre oui alléluia amen papa sage amen papa lokoyi sage lokoyi makambo nini yoza kosala yo rapport vraiment ya solo oke kozwa rapport oye nango oye kolekisa yango nanu liboso na biro nsima na yango eya awa totala makambo yango yo mbala mokolekisela paster basalaka ndenge wana yo moto otindaki ngai moto atindaki ngai paster rapport nakoya nango na paster ntango yo osalaki odite na yo moto atundaki yo me toyaka nango liboso epai ya biso basage soki tovandi ali nsima na yango tozwi décision papa sage lokuli basalaka boye te eloko oyo osali ezalaka te parce que na administration nyonso soki oye na rapport okoki koleka nango directement ndenge mwana te faut passer na secrétariat yo oye na rapport oleki na secrétariat te sote mbala moko epa pasteur sikoyo ezongi wapi ezongi kaka na secrétariat omoni likambo oyo bandimi mingi bazali kotongo yo ata mama pasteur azali na yo d'accord te yo ozwaka pasteur nani rapport eyaki rapport ya pasteur te oyaki ya yo yo santu maria nyonso eleki epai na yo nyonso eleki epai na yo yango mama pasteur akomi na yo azali na yo ozalaki te mpo olingi oyela makambo okoma lokola mama pasteur yo namoni yo kokobongisa mboka te papa sage mpo ozosaute hiérarchie eza bongo il faut leka epa na ngai na nsima nde kokoma kuna tina baninga kutu basage otrouve bango te osololi te mbala moko sote kuna yango ezongi kaka ngai kuta ye koyebisa ngai na ndako keno lelo tosala na réunion papa paster moto alingi tosala réunion lelo me ayebisinga ntina nango te naza surpris omoni basalaka ndenge wana wana nini tala yo moto ya mandefu nayebisi yo te ndenge ozali koyelanga kange na butu mandefu na yo nasi nakangaki balo nazali kotambola na rasoir nazali kotambola na rasoir keba na ngai au nom de jésus keba na ngai yo mpe keba na yo mpo na ngai keba na yo yango yo mpenza yo okozobomaka ya mboka obimisi kutu nakoma mama paster awa do yo balukaka kuna epa mama paster okeloba makambo mosusu oyo eza na nzela te yango wana akomi kozala kanda na nga ekosalema te na ye biso sans effet papa sage yo papa sage ya solo mpenza basalaka ndenge wana nayebisaki bino nalobi bienge liboso biloko ya kolia ezalaka liboso il faut otafuna nsima ya omini mais yo sikasikoyo otafuni yango te omini liboso nsima nango baya kotafuna eza ndenge wana te il faut bangaka mpe ya ngai nga nazali doyen de sage doyen elingi koloba nini moto oyo ya kala bapesi ye lokumu mpona kopesa bango conseil yo ozalaka na betelem ntango babotaki ye mpe na banyama epuis yo moto ozalaki na bapierre yo moto ozalaki na bapolo na molimo tozalaki epuis nalobi sage lokolo molimo na yo wana ngani mpena nazomona yango eza na importance moko te eza na desordre nyoka mandefu keba na yo nalobi keba na yo ozali koyoka dayere yo ozali moto ya mandefu na eglise na biso botinda ye epai balingaka mandefu keba na yo yo mpe okebisa ngai te komeka mai na mosino ya mai na mosapi te keba bakongo mobima bayebi nga ke nabetaka mbata na nzete mpe nzete kauki ozalaki fétisaire ozalaki fétisaire nde mpe nazongisa molimo na ngai azongisa ekosala ngai noko te atika moto azali koluka makambo nyonso tu yo oza na makambo ya nzambe kolinga kozongisa ngai te keba esili ndenge wana esili ngai napikola kuna nzete paipai amen paster mandefu ezali na ndako esili papa paster elimbisa nani monguna azali na kati na biso awa monguna azali na kati na biso au nom de jésus yango pambola boluka jitalala d'abord jitalala d'abord est ce que ava bubanda bopesaki mokonzi nzambe mbote na ye mpo abosenga kimia na ye jitalala eumela awa jamais ye kaka moto ayaka na makambo wana obondelaki te aye kaka na koswala kotiambela ninga misafina avant toute chose kumpala kwa malo il faut d'abord kusengelela mukalenga bino nyonso bubondela nzambe
Amen. Po atia jitalala na réunion na bandako na bafoyer. Bon, tovanda tusenga jitalala ya mukalenga. Ye Nzambe atia bisokalamba bo tovanda. Mutu na mutu toujours boyebi ndenge lusambo ezalaka ndenge mulimu ekutinda mutu na mutu abonde na mungungu makasi te kasi mutu na mutu ayebisa Nzambe problème na ye epi tusenga kimia katikati na esika oyo amen tukangi miso tubondele Nzambe esi yo merisi mingi mukona kimia na yo Alléluia. Amen. Papa sage. Alléluia. La tête. Oui, ça mutu. Mais il y a mutu. Passage. Zunganan nasikana. Zunganan. Frère, alléluia. nalobaki nzambe na ngai nasambelaka ya solo nazwi mandefu nazwi moto te paster aza na molimo ya bitumba ye mpenza motika nanu makambo oyo ya minene ezali ya kobongisa lingumba mandefu mutu munene tusa molimo ya nzoku soko ya makaka tovandana nazwi kosambela mbala moko na mono pa monguna abeti ngai awa pa nabeli na nzako yeyo nazwi te bandimi nyonso bakoyeba likambo oyo ta mosumba ta yesu te tomeni paka otiki mpe basimboka motu ndenge wana Alléluia. Kakinwa bishiko e bantu kwa yayi aka ditala leza na binute osaka naka mudimu pela kisale oyo eza mudimu ya Nzambe te oyo ya mudimu ya Nzambe te mulimu ya Nzambe esalaka na désordre na tamu kete et surtout bino boza kokamba dingumba ezaki gifle moko ya bandeko na ngai na nkumbu ya Yesu Kristu mukalenga jitalela oyo tusengi eumela awa na kati parce que makambo ya rapport ya selile oyo nde eza kolekela biso tozala distre te so toza distre munguna kokota na kati ya distraction wana adistraire biso baselile nyonso ekufi tokotala kaka na direction générale oyambi direction générale evivaka na basucursale sucursale wana lokola baselile tuina na banani bacoche droite te a rapport sage lokuli akendeki asali a rapport alobi ndenge na tali awa ke makambo ya mbongo ekotaka kuna te makambo ya bandimi babakisami eloko moko ya mabe eza kuna te voilà a rapport oyo ndenge na tangi information tozwaki eza ya lokuta d'après sage lokoli kaka na jitalala kaka wa na jitalala ozala na kimia naza na kimia amen papaster yo moko ntango otindaka biso mpona kosala rapport soki tozwi rapport wana me toyaka nango nano awa soki ye awa na mesa motu na motu apesi makanisi wana nsima nango ntango tokozwa likambo moko oyo ndenge nalobaki mikame mbwa tuleki na bakimosi sikame na bakimosi alo mesika sikoyo ndenge nini ye mbala moko adeka kaka fobala epai na yo kuna ale ya signe likambo nano tofandeli te omona wana oyo eza modimu ya désordre amen amen papa paster oyo bango rapport ye akendaki kotika damisite ya business bango na sapio de londres na aéroport bayaka na rapport epai na yo biloko bapesaka bango ngai kutu te lelo nazwi eloko te bango bayaka kopesa yo rapport amen secrétaire luka sika moko mpona muumbu na Nzambe tala na nsima kuna epai tovandaka kiti yango ya heureusement moto azali na ye mwana moke Nzambe azali kopambola ye obe baraporo ya lokuta azali kotambwisa lingomba ya selile malamu nake namoni sikoyo ekomi yo yango te
moto atambwisi ngomba malamu bakolula bokozala koyina mwana moke abe mpo na likambo na zazu ndenge abongi na ye na zazu na ye alati mpe babiloko na ye to lokola ndeko évangéliste akomi kati na esika oyo esengeli na biso toloba oyo ezali ya motuya papa évangéliste ndenge tobengisi yo awa na kati ya basage mpe na ngai moko pasta tobengi yo mpo tosalela liloba na nzambe soki toyoki mwa nungunungu olie bato ya mokili bajuge biso batala biso tubunda toswana te tobengani biso moko na kati ya lingumba tobendani tosololi kati esileli kaka awa amen amen ok makambo ya mbongo makambo ya bafiancé 8 frère dans le Seigneur tubatele lukumu ya nkulu Yesu po tuza bantu ya n'importe qui te boza ko appartenir na pasteur ngalule te vous n'appartenez pas à l'église toza biso nyonso akoforme corps ya Jésus Christ amen tango bantu ya mokili bazali kumona yo esengeli bamona Yesu Kristo ya kufaki ne kuluso po na monde entier amen amen biso nyonso il faut soko ulekani bo bayoki parfum de Jésus Christ uzungi boye lotion de Jésus Christ uzungi baluki boye poudre de Jésus Christ rien qu'avec l'odeur de Jésus Christ voilà amen amen alors ndenga tuye na kati ya lingumba mutu akondane yo azate tupesi kaka conseil ukenda kutanga 1 Timothée 6 kubanda na 3e verset to na mu 5e verset mina kuzwa likambo ya suka kaka pa verset moko na kaka phrase ils sont tellement loin de la vérité qu'ils considèrent la religion comme une bonne affaire. Tu considères la religion comme une bonne affaire te kaka na makambo ya nzambe amen amen na yebite sokumoko moko pa ko bakisa ko pasteur alléluia amen alléluia amen papa na ngai yo ozali évangéliste biso tozali basage todingi ya solo yo mwana na biso toza kobokola ozala motei ya solo ya ndakisa ya mayele tala likambo nzambe alingi yango wana okebaka pamba te bato mosusu okomona ye conseiller ya solo nzoka nde aza komema yo na libulu fungula miso oza koyoka mwana na ngai fungula miso te onini openza nazalaki nango yango wana keba na bakosi mosusu akomema yo na nzela ya libulu wana okokoya kokoma motei ya mabe amen amen ngai nakolobaka nyonso tu po etelekaka na mokanda na nzambe yango wana nakoyebisa yo boye ozali nano elenge yebaka ete eglize oyo ekoya kotikala na bino bajeune vraiment amen tala biso tokomi descendance biso tokomi bampaka soki oza kosala mosala malamu te la relève lolenge nini okoya kosimba mosala na nzambe mokaleli amena yango wana nakoyebisa yo boye oluka moyen nyonso tu lobi na pokwa obanda koya kosala entraînement obanda koya kozwa molimo na sagesse lolenge nini akoyeba kotambusa mosala na nzambe atefai na ngai venez à tout moment rendez-moi de visite fréquemment et vous verrez que le Saint-Esprit va continuer à se manifester lokola munya papa conseil na yo ya suka po totika ndeko évangéliste aza na misala mingi paster liboso yo ozwa nguya ozalaka mpe kotanga babuku mosusu liboso ya ozwa buku ya nzambe amen amen tukoti baklasse otangaka buku oyo ya tete oui na kati kuna ezali na bato bo mibale balobaka makambo ndenge moko oyo alobi oyo arepete oyo asali boye oyo arepete mpe bakokani na makambo nyonso dupont voilà na kati na entourage na yo bato wana mibale bayali mpe soki yo okebi te yo okoya kokoma capitaine na dok alors église bakokoma koseka yango ndenge baseka alors
papa évangéliste na nkumbu na nzambe otambola na kimia nalingi nasenga yo ke oyaka de temps en temps oya kozwa kosolola na ngai mpo okebisa okolisa mpe connaissance na yo okeba na ndenge bato baza koloba amen amen. ok tosololi na yo okotika biso tokontinue oyo mosusu toza nango mpona kotambusa malamu na lino nzambe na nguya oyo otiaki ngai na kati naza kopambola mumbu na yo évangéliste tono nabumbi ye kati na makila na yesu kristo po ete mosala na ye ekenda liboso monguna akokomona ye te yo olobaki na mikanda na yo ete nakobatela bino na départ na arrivé batela ye mpe na arrivé lokolo batelaki ye na départ amen amen. Bon. alekimia na yesu botikala mpe na kimia na yesu amen. Vas-y, papa Moussa na yo, moto akoloba na yo likambo ya mabe ya lite. Amen. Moussa apamboli na pasteur. Amen. Alors, évangéliste accueilli, tout ça là, le sang. Alors, une véritable prière. Pas d'accusation. En tout cas, je suis tout bon. Pasteur, na ngai kosengela ko moko. Que okoki kotikela ngai te nasala priere na ngai miso polele mpo natala ndenge mongunu akoya. ça va, mais motema na yo ezala na nzambe. Tokangi miso. Nzambe tutondi yo. Beshi yo matondi po yo moko ozali nzambe. Seigneur, baya sikoyo na mono bozwaki nga na molili na kakaki miso sikoyo nazali komona polele meka lisusu ekolaki na yo mokalela aza kwatiri lisusu esanga sazese ya salomo bato tino ne basaka na lemi seigneur okabolo seigneur ola tusu seigneur ola tusu meka lisusu oyo ozwaki mpo nakangaki miso nazali na lasoir nyonso nazali kotala obe makasi na yo bameka lisusu soki ozalaki fétisere yaka komekaki fétiche na yo ebe na ngai okombo na nkombo na yesu na nkombo na yesu bapaster akei amen. Oh. Imene. Imene. papa ofukama nabondela mpona yo fukama nabondela mpona molimo etindi bongo yo molimo na yo ya fétisere oya nango komekanga nge nafukamela yo fukama papa fukama obandi libonga te yo obandi libonga te otia teme na molimo te oui seigneur nzambe bondela ndeko na yo bondela ndeko na yo dipo yakofukama akei wele bwana bon mama otika na yesu abokee na yesu oteyaka pasteur malamu soki anandikaka moto oyo tubebi linguma mpe kufi merci songi elali na tata oyo tangola ngai kala yekolo yesu mosungi nanga papa kangolinga na bika ye azali na bomoi lelo alobi libela ye haleluya ezali na bomoi lelo alobi ye haleluya aluka yesu na mabele yesu azali te asekwa kakaku aluka yesu na mabele yesu azali asekwa aleluya ser o banasa marke oh ser na ngai bible ezoloba na biso na psaume 150 nyonso ezali na mpema ekumisa yawe ser na ngai na bakoyi miko me ndombolo koyi miko euti epai ya nzambe ye nde azali créateur ya badanse kamosi ngai ndeni ser
nakosepela na tando ozelaka no na ndako ndako nanga se libala libala taki na nza sango na likolo se honnête Alléluia. Amen. Utika ndaku? Nanga pale. Mama za malamu? Bango tu ba vrai. Na papa? Bango tu ba za vrai. Amen. Certo kumbisa oya kilaki biso. Busuna biso busuna. Nzambe nalola tokumission Nzambe po ete ozali malamu nkolo. Yolobaki ete Nzambe ndaku oyo ekoyambaka papa ya Nzambe ezali ndaku esili kopambolamu. Yolobaki lisusu babale basantu basangani kati na yo ozali kati na bango Nzambe. Yo banda na biso na molimo lokola alpha, osuka na biso na mosuni lokola omega. Sere amen. Amen. Sere ndenge nini réunion ba mama na mona ki yote sere. Bo batabu ma okoma kuna ezalaki te. Omoni réunion na ba mama ezalaka malamu mingi mpona ba sere oyo babali na ba balingi kobala. Bongo na bala. Bon, sere en entendant zela na nozo masanga sukari. Votre soif. Merci. Mais sere nanga banda koti awa tokomisi Nzambe me nga osili kopesi nga mbote te. Nafisa kumbote libanda te. Non, opesi nga ete sere. Sere boyi kotanga awa. Saluons-nous les uns les autres par un saint baiser. Alléluia, gloire à Dieu. Mais sere Bible elobi na biso totanga amen totia pe na misala. Eza nini? Non, otangi. Me natangi sikoyo eza nini naloba nini? Non, yango nalobi na yo elobi na biso eke fo kotia na misala sere. Hein? Amen, gloire à Dieu. À part ça. À part ça, on a vrai, hein? On a calme. Ah, c'est ba vrai wana moni bana na Nzambe ba vrai ba calme. Pona Nzambe bana na Nzambe bolo ba mangala wana ezalaka kitoko te sere. Mais quand tu n'as pas une mémoire, tu n'as pas. Mais yo ba danse mieux tu n'as pas et comme rater sur la parler. C'est moni lo kit oyo. Ezali pona Nzambe ezate na ba place mususu pona kobina le mais yango hein sere. Même na webo lakisa yo même verset mususu ezali awa na 1 Corinthiens 7. Hein sere. 1 Corinthiens 7 hein. 7-4. Otangi na 7-4 tina 5 okomona eza mpona basi ya mabala na baye balingi kobala. Naza ba problème nange ezodéranger ngai. Oh sere na ngai, est-ce que yo sambelaka nani mpo mwana na Nzambe akoki kozala problème te? Sere soki totali na 1 Corinthiens na acte 16 chapitre 31 verset 31 Bible eza koloba na biso tout est possible en celui qui croit en Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Sere na ngai, est-ce que yo bondelaka nani? C'est problème nini quel que soit pas na Nzambe azwi solution te sere. Hein sere na ngai? Problème nini? Amen. Yo lobaka na ngai nini? Ke okobala ngai ti. Amen. Alors qui fait ça yango lobaka na causer chez biso te. Oh okende pas pasteur comme ça on a pasteur boye pa na biso boye ça va parent nanga. Qu'est-ce qu'on a on a clair ti. Sere na ngai, mais solution ezwamaki. Ngana Nzambe azali Nzambe solution. Omoni après réunion ya après qu'il ya mardi, tozalaki na réunion. Saji lokuli ayaki ko trouver ngai. Tokendeki pa pasteur. Toyebisi pasteur. Kutu avant wana kutu pasteur Nzambe alakisaki avant des jours. Problème ya libala na ngai.
po biso bana na nzambe tosalaka likambo il faut nzambe nde kolakisa paster alobi akosoutenir ngai na tout ser na ngai mais problème okomona mpasi yango wana est ce que ebondelaka nani ser fo koyebake nzambe nde azali halleluya ser mpo na boye suka ndenge esukaki yayo na ser etabi oh halleluya seigneur ser na ngai bible eza koloba na biso boye soki liso oyo ezali komema wana mabe fo kolongola liso wana kobwaka soki toke totali na romain chapitre 26 verset 23 elobi na biso ete le salaire du péché c'est la mort c'est mpo na nini kozongisa ngai kati na mabe Shita Shita Oh Ronda Parashita Oh Kakokokorogo Klev Kokororishita Oh Charlie Vetofe Rushinda Baroko Chantankara Kala oh Evanja na baparla langue ezanga bainterprète wana nga na kei Oh Amen c'est okende nini mena keiti zala nani mais verset c'est verset 1 saluons-nous les uns les autres par un saint baiser amen sikoyo mpo na ngai saluons-nous les uns les autres par la sainte main ser apocalypse 21 elobi na biso ete kolongola te mpe kobakisa te ser yo siko olongola eser etabe marke nini ser na ngai toujours za kozongisa su milimo ya mabe wana ser olingi oyokela ngai te ser na ngai oh jésus oh shit baparla nanga nde nazopekisa ngo yango ndekendisi ngai ser okei te nazoya Oui, nani wana? Papa azate, mama pe azate. Ba répondre que mutazate ozo raté. bon ezanga évangéliste ton nom Évangile. ça va Évangile. Il va aspect toujours. bon biso toza bana na nzambe aspect eza kute mpa na nzambe Évangile. Tina basuki ba propre toujours. yo oyebi mpa na nzambe nyonso ezali Évangile. Bon, bien. Fanny Tinza. bon papa paster akio Bon, papa na maman bazate bakendaki matanga pa mundi na bango ebisa kufaki. bon bon ça va soka yo oyebise ke évangéliste tomo ayaki bon tomonaka na sécure Évangile bombete. non naza mwa presse mpo naleki Bon, j'ai hâte de faire un rapport au Tiba. ah non faut kobatela ndako mama Bah, oui, c'est pas la pastate. Saint-Esprit est battu dans notre mais bible ezoloba na biso boye liboso nzambe okobatela yo moko foko mibatela mwa ser ça va Évangile. bon merci beaucoup Évangile. Évangile. Oh, mais c'est là que côté, oui, ma pressé oui. Oh, c'est na bibatela ndako ko c'est. Oh, Saint-Esprit est battu dans notre évangile. Oh, mais tu qui nous retrouves côté évangile. Oh, ça va. Évangile. Ne connais pas likambo moko ete. Non, likambo eza mabe te koloba na yo. Bon, nakosomba mo moko te évangile. Momoko. Ah bon, nga biso bana nzambe tozwa biloko wana te. Ozoba na bari te, tokobometa pa masela na mo. Ah bon, nga vraiment nayelaki vraiment makambo wana te, naza vraiment pressé vraiment. Ozobanga nini, eza kati na pango te. Bon, ça va, masanga sukali hein? Mon problème eza te. Bon, ça va. Évangile, mais le mot comme ali. Non, mais la masanga sukali. Nous sommes en tout ça que tu veux pas.
se mona na nzambe akobanga moto na mokili te akobanga nde nzambe se masanga sukali kaka évangile moi na babible na bino na bozoteyaka chaque jour ezolobake trop de sucre na nzoto esala bien te e mo mpe ifo omela mwa komela baalcool esala mwa bien amen ser kati na liloba na nzambe tala ete nkolo kati na komekana monguna satana nzambe tika ete ngai évangéliste na yo nzambe nakwesama te nzambe lokola nyoka akosaki adam na eva kati na elanga na edele seigneur jésus christ yo moni oyo nga mpe namoni na nkombo na yesu nzambe nabeleli makila au nom de jésus au nom de jésus seigneur jésus christ au na pambeli évangile alléluia epe bapriere alingi kaka baamen baamen bible eza koloba na biso priere sans chef alléluia amen évangile bonjour papa ah bonjour maman kimia na yesu ezala na yo évangile oyebiki yango na église baotongatonga moko basera na baprotocole wana oyo évangile kutu baboyeboyeboye likoloka ya baforme oyo olataka voa meme na baoyo zalazala bao batongaka oyo évangile ser na ngai mwana na nzambe ayaki awa nyokomaki babetaki ebongo ngai moto na mokili esali elongo te ser na ngai kolanda wana te yoka esi baprotocole ya na église bakende osani bakende okaotelaka ndenge ozataka te bango bazopanzana oyo évangile évangile epe adresse no nayebaka te yango so moto alingaki otala oyebango nde mpona komona ngai eza petit problème soki oye na selire okomona ngai adresse na ngai eza na selire okomona ngai omoni ta mosusu omoni bible eza koloba na biso na psaume chapitre 1 verset 1 elobi na biso boye esengo na moto oyo azali kotambola kati na kobanga nzambe omase fo koyeba kobanga nzambe mpo nzambe azali nani tu vois mpo moni neti babiyema oza oyo ezali ya nzambe te toujours libanda oza kolakisaki ozali na libanda na oza kotambola satana azali kodirige yo omase bon ser na ngai na bazi na kumisi nzambe na sepele mingi na koyambo ya binga naza kuma presse mpo naza kokamba naza na réunion moko na poko hein ser merci beaucoup évangile ya solo mpenza okosi te mpenza jire mpenza so eza ya solo non mwana na nzambe ajiraka bijirage mwana na nzambe alobaka oui ou non merci beaucoup ser tokomonana évangile merci ozolingalinga boyini obomaka se na oyeba te na tunituni kaka na nzela evanga oka nyonso ya yo kitoko oza posi olingani nanatimioya awa evanga tuka bagriffe ka bagriffe mais oyo kitoko mais okokanga eti kitoko makasi tala biloko oza koyala oza pozi olinga nino tala ezotikala mais ozobanga nino toka biso mibale evangile aza pozi te nini oza pozi olingalinga bagriffe makasi ya to makasi oza pozi te nani wana nani wana oza pozi olinga nino evangile mais eza pozi na chambre kota naza toujours na moyen te boni papa sage malamu oyi kovanda boni presque mabo malamu oyo ndio mpe badomba bakoyela yo bayaki na église sere moaji koseme yango na kati ya église ile kitoko boni okotikaka ndako yo
oyo bon nakokabela ome mata sere moko église oyo nakomona aza na tai wana nakoki kopesa yango moni yango moke lokola biloko ya basiko ya bebe biloko ya koseme bakipaka te meme ata poudre meme misu vêtement mwana moke baboyaka te mpo bandimi baza ebele oza koleka bon nazali koleka na ngai ndenge yo moko olobaki mokolo nayaki awa olobi soko nakoki kolekelaka yo soko difficulté eyali na ye epai na yo na cellulaire na yo yango na ye te amen boni paster aza malamu aza malamu bon paster aza malamu nakoki kofanda bon loko oza presse okofanda ata moke problème eza te mpe naza malamu me likambo ezali kobufela kuna basanzi oyo mibale tozali na bango balingi koyoka kombo na evanzili tono te amen asali bino nini azali mwana moke nzambe azali kosunga ye azali na ye o te ye te otiki ye yo okotelaka ye yo boye ngai nayebisi paster kolanda sagesse bilandalanda te yoka moto oyo azali kolinga nzela ekende bon papa sage nakosepela mingi oyo ezali ndako na nzambe biso kati na kobanda lisolo fo tokumisa oyo akelaki biso amen kanga biso na sambela biso moke nakobondela amen seigneur na ngai alléluia seigneur au nom de Jésus Christ limbisa ozali na bapuku na ndako non po milimo ya bapuku ya bapese eza milimo mabe evanzili ndenge nakoyebisa alléluia tika na pambela bango seigneur na ngai na ye na ndako na evanzili awa ezala molimo ya puku au nom de Jésus Christ ezala molimo na kpodo ezala molimo na pese ezala molimo na oyo mosusu nini wana ya mabe nyama oyo ezalaka na milimo mabe na kati na ndako na evanzili bakokoka te nazali kopambela bino milimo na puku milimo na bakpodo na ndako na evanzili lokola ngai na ye na kombo na ngai na sagesse na ngai oyo ya salomo oyo yo opesaki seigneur balimo babima na ndako oyo nyonso nazali kobondela na kombo na yo seigneur ya baseigneur amen amen oyebaka ndenge nalobi na yo milimo ya bapuku ya banyama oyo mabe na kati ya ndako eza malamu te bakokontrekale bapriere na yo alors ekopesa yo nzela te bon papa sage namoni lokolo oza pressé nakilota mo quelque chose moko mpona kofuta soki yo evanzili te menge na suka wapi kuna okoyoka kaka paster zela ye maoka kosala asalaka obe epai na yo epai na bato mosusu te lere nyonso tu soki problème meme nini ezangi kolekana kozwaka mo quelque chose mpona kosunga kati na ndako mpona nini te sagesse oyo nge napesaka paster soko napesi yo wapi mabe amen okende na kombo na yesu otikala mpe na ye amen amen evanzile mwana moke na miya na ye amen evanja eza papa sage lokolo ti mozolengalenga nini so akutaki yo boye eloko te kona biso eloko te evanja toza kosolola na yo nde bafere oza kokosa au nom de Jésus au nom de Jésus chaque au nom de Jésus ça posé te papa sage obosali bible ya na kamoko na moni bible eza posé te au nom de Jésus vas-y papa sage ozali kobombela biso yo baponaki yo na mwana paster na jeux olympique affaire nini natuni ovie serge nio yo koteli wapi evanje mais ozolinga nini nakoteli na porte nakoteli mama yo moto bokokima mbango na jeux olympique ovie nini yango bongo teni oyo ezali teni ya bato ya mbango yo évangile mobimbaposé papa sage ezala bokosala libanda ubie bokosala ya mbangu mpo namoni ta vie nga naloba na masala na ote tini ngoza na kata na bikata lisolo ngosaka nanga oki nga na mwa pasa so saka nanga olomwa msala ta loba kaka te yo aleki ya Jésus mwana ya Nzambe
yango nde olobi nange nakata naloba te évangile évangile aza posé te obanga nino ozozobanga nino obanga nino donc bazwi bon nalobaki awa eloko tu baza koseme meme misere oyo ozwi na problème eza te osi oyo fere na pale kuti vie nanga kokanga te kaka yo eloko te oza posé obanga nino nani papa sage zombongo pose nini yo okozala évangile nateni motindo oyo yo moto na nzambe okopose nini lisusu papa sage zo oyo po bakisa mpona transport olenga nini dongo oselise mabongo ekokisi transport nakozwa mama obasilaka boniko makambo boye soki tata na amoni nayebi soki evie nanga ndenge aza na kokanga na palete osanga eloko te ok na palete esi bakokanga te évangile tika kokosela sesi makambo oyebisanga nano likambo oyo oyo boze nango ezesi olympique kaka ndenge ozoloba osimba boyeosimba te nde nake na ngai natiki bino na entraînement bosala entraînement bokobunda kati ya mekomba papa sage soki un problème ozongi lisusu kozwa me mbongo problème eza te oza pozolini yo kobanga ta ngai tete na zesase ya tata na yo yoko nayebi soko ndenge omoninga wedi oloba na vie nanga asanga eloko te asanga ria oza kozienabisa pozolinga nino oya bakilimasi eloko moko te nabi wana eza bakilimasi eloko te bon ngai eloko te nake na ngai natiki yo papa sage nakomona yesu nzambe apambola yo soki ozangi eloko olep apambela bino mpe na ndenge bozali kosala entraînement oza pozi te soka pasela yebi makambo oyo te efanja